Oma moto abali avec esengo. Namoni makambo nyonso mbongo pene koka. Yeah. Balibala ezalaka entre l'homme et la femme. Mwana nakosi. Tala ndenge papa evi. Alakisa esengo ya libala. Papa evi okota na sala lokola boye. Bonjour bandeko balandi ya Chérie News Télévision. Toyi lisusu liboso na bino mpona kopresente bino émission na biso ya lelo. Tokolobela bongo makambo etali actualité. Boyebi ke actualité ya makasi na mboka na biso ezalaki etoucha mpe na communauté na biso, ezalaki oyo elekaki samedi oyo concernant perte ya monene ya grande artiste na biso na nkombo ya Mama Tshala Mwana, la Mamu national, oyo aza vraiment légende ya musique. Perte na ye elobisaki vraiment communauté na biso, elobelaki, elobisaki mpenza bagrande personnalité ya Afrique, esalaki mpenza mpasi. Tokomeka mpe koparler sur tout ce qui se passe autour ya actualité wana, puis tokolobela événement oyo ezalaki vraiment mpo samedi ezalaki vraiment journée moko riche en émotion, hein. Donc mosusu bazalaki na kolela, mosusu bazalaki na esengo. Sœur na biso, la baronne Karine Mokonzi, que je salue déjà, awutaki mpe kobala, esalaki vraiment esengo mpona bato balingaka ye. Mais côté mpe badétracteur na ye, tokomeka mpe kolobela qu'est-ce qui se passe. Tomoni ndenge mwa silence epusi na ngambo na bango. Donc tokomeka mpe avec mon invité oyo na kopresente bino susu te, komona ye déjà de carré, mobali ya pare-choc bani, toza na ye awa, ye esala vraiment kitoko. Avec ye nde tokomeka ko sillonner sur l'actualité, hein. Avant de commencer déjà, je m'en vais saluer mon vieux Charlie Maswekama, combattant Samba Maswekama, Geni Wara Masamba, mon vieux Gelor Kimbeni, les bourgeois depuis Paris, je te salue. Igo Malembi, Neymar, Venanga à Paris, merci pour notre conseil, pour notre soutien. Et tout le monde bozala pour nous comporter toujours soutien na bino. Pour nous on va s'abonner à la chaîne na biso, vous continuer ko s'abonner, vous continuer ko liker, ko partager. Vous tindela biso ba avis na ba préoccupation na bino, ça la biso vraiment kitoko. Donc je m'en vais déjà saluer mon invité et qui est Décarré Mobali à Parchoc. Bonjour. Voilà, bonjour à Terence, bonjour à Bono Biso, bonjour à Montréal. Montréal, noir mais beau. Arsène. Parce que noir mais pas ok. Montréal par rapport au noir, c'est bon. Voilà. Merci à Montréal, Arcel, Simba Simba Fibilili Kuna. Merci à abonner, soit s'abonner à Chéri O News Télévision. Voilà. Bah, s'abonner, penser belé. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. La seule façon de nous soutenir, c'est au travers vos j'aime, vos commentaires, et surtout quand vous donnez vos préoccupations, notre terrasse, ça qui doit améliorer Moussala. So ba remarque ezali, ba suggestion ezali, toyeba te plutôt. Donc ça bientôt mabe donc. Mais Montréal qui totie biso ngo ezali na bambana, soki na po ya kizo mpe likolo par rapport à quoi. Non, sinon on est là. Voilà, bon, bato balingaka biso, bamboto na bino, tolingaka bino mpe mingi. Topesi merci na espace oyambi biso, Empire chez El Elion na Lenzo Penda. Nous sommes de l'autre côté de la commune de Bandalungwa, sur l'avenue Tongoni, je crois Tongoni Tonde, référence Joël Litin, okomona espace Empire eza wana. Pembeni kaka kermesse. Kermesse eza na Bandal wana, eza wana. Toza S4 malamu, masanga malili, kolia, à manger, chicha. Kitoko. On est là avec Terence, mais bakozwa par rapport à l'actualité parce que makambo ezali. En forme. Très en forme. Week-end eleki ndeni? En fait, week-end eleki na ndako parce que nazali na mpiaka, mais te, eleki na ndako, nazali na fête ya siwa. Ah ouais. Ouais, nazali na fête ya Fifi samedi, nazali na fête ya Fifi. Donc voilà, week-end yango pas mal, hein, pas mal, pas mal, hein. Samedi yango mpe ezalaki na bamakambo ya bapiaka mpe ezalaki ebele, bapierre mpe ezalaki mpe ebele, mais on est là, on tient les coups. Mais Hervé, bona bato balingaka biso, bonne année, bonne année, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Voilà, toza wana, tolobela actualité, tolobela actualité oyo makambo ekangaki biso mpe na samedi. Donc une journée riche en émotion. Tolamuki, tolai, tolamuki boye, tokuti sango na baréseaux sociaux ke perte ya Mamu national, mama oyo mpe nasalaki ebele na culture na biso, apesa mpenza mingi na culture na biso. Ezalaki vraiment choc po journée wana bato ebele banda kozela événement mosusu oyo ezalaki déjà prévu, mais l'imprévu ezalaka domaine ya Nzambe. Donc tomoni perte ya mama na biso. Yo oyambaki nouvelle en ndeni? Omoni, alati ba noir noir noir, alati kitoko na matanga. Ah ouais. Alati ba noir noir na ye, makolongu so moko yela koyede biso na ye, makolongu na matanga biso soki na ye na matanga. Tobungisi oyo azalaki icône ya musique congolaise. Paix à son âme, notre maman. Voilà, paix à son âme, maman Tshala Mwana, la reine de Mutuashi, oyo baluba balobaka mutu mukwabu. Mutu mokwabu. Cela veut dire mutu mosusu. Mutu moko oyo mutu mosusu, azalaki mutu mosusu mpenza na communauté luba to mpe na Afrique centrale to mpe na monde entier. Bato bakoignore te parce que komona perte ya mama Tshala Mwana eza perte moko eza na choc makasi. Pourquoi nayebi bongo? Pourquoi? Parce que kobungisa icône lokwa mama Tshala Mwana bongo, bazalaki ebele mpe te, apréparela biso mpe relève te, oko azwa relève na ye. Voilà, surtout côté wana yango omoni dernièrement na dernière interview. Azali na vision. Po basœur na biso, faut babose mpenza, bakóma na balève wana, bamama Tiala Mwana, po tomona babeti masikini, basœur na biso basala na bango. Mais soki ozwi level oyo ya mama Tiala Mwana na Miliabe, ezalaki na niveau moko boye. Sikoyo bango kutu bakoapporte étendard ya mboka na biso elobi. Donc il faut babose vraiment na niveau wana. Donc challenge mpenza eza makasi. Donc jusque là, na bagénération bazoya oyo, nayebi te, baza na batalent, mais kobose, po moto akozala na talent, mais kotravaille, voilà. Donc le samedi, bana kose préparer mpona fête ya Siwa. Ekomi ba 8 h 9 h, bona fo téléphone nanga, namoni statut atanya mabedi atie à l'instant na résidence ya mama Tiala Mwana. Nangi mama stress, mama Tiala Mwana akufi. Nakomi nango tala, yebisaka te eza na haut commandement, nsima IEC, référence immeuble Awera. Nazwi mpe moto chaud mponga azala bandal, nazwi moto chaud ti nakomi. Namonaki mpe tristesse ezalaki, bato bandi kolela, osentir que presse ezalaki mpenza au rendez-vous, bayoutubeur tomona mpe naso mami ilela émotionné, alors mami abandi kolela, osentir que papa Claude Machala inconsolable. Donc tout le monde, tristesse ezalaki. Cela veut dire que tobungisi icône na musique Congo, tobungisi moto asacrifie jeunesse na ye. Tomona babanzemba mama Tiala Mwana, Chibola Mulumbai, Chibola Mulumbai, Chibola Mulumba. Ntango nani bachibola Mulumba, sasa mokie, parce que Tiala Mwana bana musique bomwana, akola na mutu, elle était pas complexée de sa langue, andima koyeba na monoko. Ntango azala na moto, Tiala Mwana ebaka lingala te, mais ntango abike nayemba na tshiluba, na valoriser monoko na nga. Peut-être à l'époque bato beyeba na kondima bavaloriser minoko na bango te. Donc ye aza parmi bagenre, parmi bamama oyo to parmi bafille à l'époque baozaka kondima monoko na bango mpe kodéfendre yango na musique. Ateka culture luba makasi. Atekaka makasi, on peut pas l'ignorer. Ele makasi, asacrifie nde bojeunesse na ye. Ye azalaka te oyo nayemba gauche. Tiala Mwana akomi koyemba lingala ka ntango akomi na Mege 30. Il faut toba vérité, ayebi lingala moke, koseka, kodenda, bidendela te, kongwenya te, mobali soki ayoki akofâcher, catégorie na yo baza bidenda. À part wana na les hommes sont le menteur, na mema na poto ya mindele, ayemba mpena lingala moke trop, ezalaka tshiluba. Aya kovaloriser mingi monoko ya mboka. Elle n'était pas complexée en fait par rapport to baka complexe neti mama Tiala Mwana. Faut qu'on se le dise, soki lelo bato babakingaka tolo nga mpe na luba, c'est grâce à bamama Tiala Mwana. Bien sûr, basala vraiment ya mingi. Baimposa ke muluba, faut balubaka bana koyoka soni. Bon, soki eza muluba, nayoka soni. Aza muluba to. Baosekanga, mais ozalaki lingala ndenge efundaka o moluba. Sikoyo lelo bamama Tiala bavalorisa culture. Donc lelo so akufi personnel, ozo comprendre, lelo so akufi, il faut to rendre ba hommage digne de son rang, ozo comprendre. Mais eza tristesse moko ya pasi. Donc la part des choses, nzambe nyonso. Namonaki mpe baposte ya baartiste na biso ebele, emoni bafali, baInnoss'B, Bagez, Baferre Gola. Voilà mpenza mama, peu importe nos couleurs, peu importe nos tendances, peu importe nos rangs, peu importe tout, mais wana eza mama wana, ndenge mama la reine de Mutwashi, ozo comprendre, aza mama oyo abandaki kosangisa na ndimi ezalaki na bokaboli. Surtout ke ye na bajeune oyo ya lelo vena bayaki na bango na bien que même mpe na baoyo bazalaka na ye, bagénération na bango, notamment bakofi, mwa badivergence ezalaki. Mais tala, mwa divergence mpe ezalaka place bato bavandi. Esika bato bavandi ezangaka te donc. Mama komekana, mwa baesprit, batentation, atene nde tourne bwa awa na kati ya Chéri O News, peut-être mwa baguerre d'esprit, mwa guerre d'esprit koza, mais parce que ngai ebelo na yo oluka, moi je m'impose, je fais mon boulot. Bamekanga te, ngai biki ngai nosa boulot na nga, un point c'est tout. Kona ata bavideo nde esika natali video mo babinaka na matanga ya ata Bulei. Hommage oyo apeki ntango ayembaka nzembo ya Mokolo na kokufa. Mokolo na kokufa kake kobeta, nakanisa biloko modèle wana. Donc voilà, elasaki entièrement, elle n'est plus, on n'a pas le choix to rendre kama hommage digne de son. Atiki mpenza discographie ya makasi, banzembo, nzembo oyo mutu, donc okozala mwana mokie, mokolo, nzembo lokola Malu peta, baluba, bakongo, banani donc. Malu, malu makole mukole mukole muje malela mweto mangu mangu mara wasa mungu malu mulenge balela artiste bona koyemba. Donc basi bayembaki na koyemba. Oui, marche mwana asalaki, atiki biso, mais aza atikali immortel na bavie na biso. Oui, atikala kolongwa te. Effectivement, baluba, chef de matanga baluba, tobetaka. Ye kutu nde nzembo Malu wana ezala fete baluba te, eza suki baluba te. Chibola Mulumba. En fait, eyindaka ba 2 heures, bafete biso Afrique ekendaka ti ba heure nde koma elengi, ba 2 heures, 3 heures. Donc ntango babetaka nzembo nyonso, ntango babeti sonora iPhone, oyokaka elengi. Oyeba maloba nzembo nyonso elakisaka nini? Nayebi ndambo te. Malu d'abord ezalaka makambo. Namoni aka jeune mwasi asali video ya traduction ya banzembo ya maloba yango. Aloba makambo ebele na kati, aexplika makambo ebe otela, makambo ekendaki gauche, ezonga droite, donc bref, makambo elekaka na communauté nde ameka koexplike yango na Chiluba. Mais tomeka mpe kolobela polémique ezo entouré liwa ya mama na biso. Ekenda bongo. Mais heure moko mpe esalaka bien te, tomoni bakote oyo bandeko ya famille na ye. Ntango mpe tozalaka tovivre boye national, mpe bandeko na biso bolanda biso, tomekaka mpe kozala vrai na bato bazalaka entourage na biso, na bafamille na biso. Peut-être baréalité oyo biso tovivaka, bafamille na biso bayebaka yango te. Donc na baliwa na biso nde eyaka boye. Ah te, omona Christian Kimbota azolobaka: non, namonaki dernièrement bamela ye masanga na Gilisi, mposaka ye moto asali ye mabe boye boye. Ntango tozalaka na bato nde baartiste na biso nde bavivaka wana, bafamille na bango mpo bayeba baréalité na bango, mpo lelo bazolela ke mama Tshala Mwana, papa na biso Claude Mashala, mutu atekisi ye biloko, bandako, akutaki na baposition, ye moto abendi ye ntina se, ye moto abomisi ye, akufaki kutu ba 2 heures, ake koti na morgue sans que famille eyeba tout ça. Donc est ce que eza bien ke makambo wana eloba? Tozala vrai. Moi, moment donné, faut tozala vrai na vie. Biso nyonso toloba na kati ya YouTube, jour Machala Mwana kati ya motema azala ye te. Biso nyonso tomoni ka baposte na réseaux sociaux ke Tshala Mwana akufi pa moto songolo to pakala. Tozonga na contexte ya likambo mpe ya sona mama Tshala Mwana. Lelo toyei, lelo peut-être bato mosusu bazali na madoute mokie, doute mokie ke mama Tshala Mwana baza na relation na papa Claude. Ekomi sikoyo confirme ke par rapport baconfirme ke baza na relation moko quelconque. Toke mpe tosala likambo yango bien. Papa Claude Machala, relation mama Tshala Mwana, makambo relation mama Tshala Mwana, papa Claude Machala, peut-être personne le sait. Peut-être beki bazalaki mwasi, mais bande bayokani na makambo na bango, moto ayebi yango te. Ocomprendre? Famille na famille na makambo nango. Soki ti mama Tshala Mwana akoma na niveau koteka biloko ndenge nyonso, toke na contexte nde famille elobi. Bani famille elela bongo, biki batiki biloko na bango na senga te. Toke na contexte wana, toke na contexte wana nde famille ebiki Tshala Mwana atekaki biloko na avant akufa. Qu'est-ce qui a fait que mama Tshala Mwana ateka biloko na avant akufa? To pose question. Voilà, azalaki na énergie na force nyonso. Koboya eza, tokende tosango bien. Qu'est-ce qui a fait que mama Tshala Mwana ateka biloko na avant sa mort? Tala, balobaka moto mokolo moto akokufa koyeba te, mais biloko mwa mike mike elakisa peut-être basigne. On comprend natia bien? Toki tosala eloko na l'aise. Mama Tshala Mwana ateki biloko ne nyonso na consentement na ye moko. Mpana ti mama Tshala Mwana ateki biloko, akomaki aveugle te, akomaki paralysé te, bande kotambola, bande koloba, nyonso nyonso. Si elle a vendu toutes ces histoires kaka na matanga na bango wana, kaka version mosusu ebimi, beki bamama Tshala bango nyonso bakufi, aza atikala so na ndeko, babotomani libumu moko te, selon ka bango nde babimisi. Soki mama comprendre ke peut-être ye mama abi comprendre: ah, nga mpe so nakufi na mpe lelo, moto akohérite biloko na nga aza pe te, nazwi nanga mpe chance to mpe ngolo akobota mwana te. Soki biloko nango naotikela yango banani? Soki mpe bavandaka mpe bien te na mama Tshala Mwana na kati ya famille, mpo bafamille mpe eza makambo ebele. Ate so mabe, bafamille mpe eza makambo mpe ebele na kati ya bafamille. Soki mpe bavandaka bien te entre bango, tala babengeki elongo na babengeki la bombe. Ocomprendre? Soki bovanda bien te na mutu yo, nga linga Fally aka vrai bike. Nga soki otouche na nga, otouche na famille na nga, nga no kozala lisu te jusqu'à la mort. Voilà, c'est une vérité. Donc qu'est-ce qui a fait que mama Tshala Mwana koma oteka biloko? Papa, mama Tshala Mwana akufi na souci, il parle entre parenthèses. Baezolobaka mpe makambo ebele. Babi souci, babi grippe, babi machin machin. Siko comment expliquer mama Tshala Mwana kata motema? Mama Tshala Mwana na ndako bana na ye mo te, abona kwana bato. Ba mama Tshala babiso babiki akufi na ndako, babiso babi akufi na hôpital. Toke na hôpital, so mama Tshala akufi na hôpital, seke ezali na mutu, parce que une vidéo qui est en train de circuler wana, mama Tshala Mwana avandi na mbetu boye, mama mo avandi kote kuna, mama mosusu avandi koto. Bamama baya banani? Bandeko mama Tshala Mwana te? Asupose mama Tshala Mwana kata ya motema na hôpital, angaza na mutu, angaza na mutu te. Parce que mona courage ni peut-être courage ni baba Claude Mashala oyebaki ebile. Bandeko ya Tshala botikala, nga mona zwa ebembe na nga, nakende nango. Pourquoi salir une personne? Papa naza na ano na charge, ano na choc, azoperdre mwasi na ye. Bobakisi su choc lisusu ke atie na morgue sans consentement famille. Elobaka kaka. No mabe te na mama olela kuna. Claude Mashala atekisa naza molulu bono ya mayele makasi, boatisi biloko ndenge. Mais babi mpe hôpital akufeli eza hôpital ya rang na ye te par rapport ya hôpital nini? Nayebi mpe te. Babiso babaki hôpital ya mama Olive, babiso babeki akufi na donc version mpe likambo ezobana mpe non clair pe te. Papa akufa na hôpital ya moins, akufa na hôpital ya cher, akufa na hôpital ya se, yaka liwa, moto nyonso akufi. Tomona bato mosusu na hôpital, moto mosusu azwi avion ake Poto, bake akufi kuna, oyebi yango te? Bien sûr. Ake Inde, ake Afrique du Sud, mais azongi te. Donc okufa eyaka nango ya mystère moko beka Nzambe moto ayebi makambo ebimaka nita oyo mama Tshiana mwana akufi, mama Tshiana mwana akufi, nakufaka ne te, abikaka. Oyo tomona mami ilelaki na otala ye kuna soki mama Tshiana mwana akufi, to honore na mama mwana akufi, tout ce que badeba lako nde so ateki so mama Tshiana ateki biloko na ye moko. Où est le problème? Agagna mpe ye moko, asotali mpe. Asouffrir ye moko, asacrifice jeunesse ye moko, afinga ye moko, apesa position ye moko na musique. Aswana ye moko, alinga abeta baquestion. Nalobi ye amema bafami na bamilabeli ye moko, babongisa na suka. Oh, famille eyebanaka te ntango wana. Famille ezalaka wapi à l'époque? Bamafamille mpe yango te bape kovanda po soki ozolela na niveau wana eza kosalaka baosalir artiste. Voilà, soki ozolela ndeko na olela na baémotion mo normal, kolela émotion te Machala atekisi ndeko naso biloko o eboti ndeko wana teka bolingo, soki baza na bolingo o makambo bayokana ye na ndeko ndenge boyebi bakoro peut-être baza babolingo na wani baza entre Machala wana Claude Machala eso bababi komona bato balalaka mbetu mango balamuka mbetu. Yaya, bango bato babona na bolumbu. Bakotaka te. Oh, bato oyo bayelaka mona nzoto banga akona litoka betsoka moral. Mama naloba te, mama nayebi bango naloba nga na biso on dirait c'est bon. Kitoko makasi. Pema. Donc quand na makambo ya maman balobi mère akufi, mais par rapport ya carrière na ye nde tomonaka papa na biso mpe ya son âme, Papa Wemba, carrière monene, mais par rapport ya babien matériel, babien oyo akotika na balobi mère na biso lokola Papa Wemba, héritage mpenza oyo akotika na mokili oyo? Héritage yango akotika nde banani? C'est ça le problème. Mais akotikila héritage yango nde tozala vrai, nous sommes des familles là, nous sommes des bantu te. Yabe so oboti te, bandeko no bakufi. Nga na témoin vivant ya liwa papa ya biso, mamona bango na TV basofa 2008, bana basofa ya 2008, 6 mois ya lelo nakoma déclaré bachal abokola par choc, nakoma 1 mètre 70 na kingo mombe katana na nzala lini. Mama botama ata capuchon abiki bapianga te. Fama papa biso baotalanga so batenga na so na cause bamodiranga nabi bien. Bana baza kota sa papa so azala na vie, papa so ifi un commerçant na Bandala, bato bayebi ye, bato wana bana ndako nde banda awa ti kuna, moto ya na doléance na ye, oyo ndako, oyo eloko osongolo, oyo fufu. Papa so bandala fufu semula pembe sa kota sa mabele. Ta bafamille, c'est normal. Siko aya papa so akufa, ebi teke tosouffrir na biso mpe te, tozala so kaka oyekaki moluba mpe na place moluba ta souffrir, mais kaka libanda mpe su likolo. Bapene toujours donc. Ota soki moluba koto otie su libanda, lokuta nazaka wana tobeta mitu, tosisa baclasse biso. Siko ngai neti nga nalobela nga nazwa ata chance, ata chemise na Noël tokoti tata mwasi papa leki apianga bapianga te. So neti papa sasika héritage la famille ya papa biso, totika osala basemblant. Mama Tshala Mwana azalaki neti obligé to atika héritage, atikela wana oyo atiki wana, bakabolaka yango. So batikita mwa compte na banque, babisa mwa banque, bakabo ape na mwana atikeli mpe te. Est ce so atikaki mwana, bazwa charge ya mwana ti suka ti mwana nga kola to bafamille to babantu. Tolobi te ke bakoki kozwa bango mpe te, bakoki mpe kozwa nga à 100%, bakoki mpe kozwa mutu aka mutu. Bolingo mpe fo ezala mpe sincère. Badusu bayaka to moto akufi, bazolela, baolela, mais na motema ya moto nango te. Image na émission, mama balia kolela na 50, nazolela mama Tshala, tozolela te bozwi mama Tshala Mwana, tosolola bien, aolela bozwi to mama ndeko. Alela nyonso. Te, c'est semblant, hypocrite. Kolela mpena neti biso eleleli na biso mpe africain moko ekoma okipe mabe. Nabi. Yango oyo kolela no bakufe bafamille mobimba. Mpasi eza mama Tshala Mwana aza parmi bamama oyo to parmi bamusicien oyo bapesa position na télévision, mokili eyebi mama Tshala Mwana ebakaki nga na kabiliste. Voilà, ndeti bavoice mo mpe na ota koyoka boye. Olanda okoma place wana, ayebisa position ke nga na kabiliste. Sikoyo tomoni par rapport mpo tomaki mokili ya baréalité ebele yango, tout ce qui brille, c'est pas de l'or. Yaya, koloba na réalité eza deux choses différentes. Donc ça veut dire que na télévision boye ya baréalité na biso te. Allez-y comprendre quelque chose par rapport à bavoice. Elobisi mpe mokili. Oui. Etie bato mpe na bavoice wana, moto abimisi bavoice wana toyebi te. Oyo toki bakoma baautorité etangami na kati kuna. Na bakoma baautorité etangami na kati kuna avec beaucoup de sincérité, avec beaucoup de sachet, tokoya mpe toba te eza lokuta to eza ya solo. Na biso baoyo toyoki, toyoki eza voix ya mama. Ya mama, oui. Apparemment mama bandaki kose lamenter contre bato ya bakabiliste, peut-être nde babwakisi ye. Yango peut-être omoni, peut-être yango mama Olive atindelaki biloko na bonani mpo mama. Ya kala, peut-être bavoice ya kala, place bato bavandi, baproblème ezanga pe te. Na baparti nyonso baproblème ezanga. Peut-être na parti à l'époque, peut-être baproblème. So soki peut-être PPRD ebwakisa mama, peut-être mama anima mama Olive Lembe anga atindele biloko te, mpe mama Olive atindela biloko. Tomona na chaîne ya Isha Okoko, biloko eyaka mpenza ebele, maputa. Tomona pena baekota, tout ça, donc. Mama azaka bato, mama azaka hypocrite te. Soki ngai nalingi pa mama Tiango nango, aza hypocrite, ngai naka moto aparti songolo. Soki eloko esala mabe eza nini? Na communauté na biso tolingaka, tolobaka toa pays démocratique, mais tolingi koyoka expression baninga te. Mama Tiala mwana s'exprimer na façon na ye: ngai nalingaka Kabila, ce qui est tout à fait normal. Mais par rapport à biso ezalaka nini? Mwasi nalingaka te carré te, nalingi mpe Arsène mpe alinga yo te te, elinga ye po ani tolingi ye po ani? Donc azalaka so hypocrite te. Elle disait que ngai naza moto nalingaka Raïs, parce que Raïs azala papa ne, papa ne asalanga babolamu ebele. Yango nga mpe nalingaka fo nazonga bolamu ya papa nasalanga, il faut nazonga peut-être na kosoutenir ye. Même na voice mpe aloba biloko mwa bagenre wana. Ya claire réalité, tona démocratie. Bah oui. Tout le monde est libre de apporter choix na motu alingi. Bokondimisa te, nandimaki peut-être balele aleki dekele na présente émission, nandima nanga yango te. Baleki ngai, nayebiki ngai na kano ndenge na bino aleki na balele par rapport à Maroc. Par rapport à Maroc. Oh, nga na Kisasa. Mais esalaka toujours mpasi. C'est la méchanceté na mama abimi oke yo lopango macama kovanda ya lopango nanga tofutela mama. Est ce que biso ero tolela mama Tshala Mwana? Nayebi soki bato bakufa na mamapango, bato bakufaka na bozwi, mais na bacimetière etonda. Mais oui, moto akufi na ozwi na valise, baimmeuble ezalaka. Okeyekei donc. Motu moko takufi, bakunda na bozwi nyonso. Biso tokomisi tokotaka na baveste basika na mokristo azali mwinda to na robe pembe, esuki o balmain oyo ongai naka kata fuma mpende revese eya te. Eza te. Bacoka veste mpe balati mpe bweka. Ata otikala kolata tissu. 1 mètre 50, so biso 1 mètre 30 na libulu yango yeko babwaka biso kuna. Vraiment, donc esali ezosala bien. Mama wana so mpe lopango so mpe soso lokuta. Mama Chama azali na kombo so bato bana niongo na ovanda kimia, mona dossier ya dossier ya lopango ndesi biso toliki lopango eza ya mama Tshala Mwana, mais bayesi biso eza lopango ya mama Tshala Mwana, azali na kofutela. Ok, nyonso ya trompe te, bokofutela eza tabu ya tabu. Oyo te normal. Baartiste ebele aza na mapango 100, aza na mapango 1000, mais par rapport esika alinga vanda, préféré ne kofutela. Mama Chama te amona pete ata leso nakufi na nga, mama na nga azala su te, bandeko na nga propre bazala mpe su te. Ata nde bakola mpe na famille na bango, est ce que balinga ba mama Tshala Mwana yango? Est ce que bakola na bolingo? Est ce que c'est ça les questions faut se poser? Tokotaka te keke nyonso azalaki chanteuse, soki chanteur azalaki bozwi. Est ce que tokola na bolingo? Est ce que tolinganaka? So tolinganaka te, akoma bohérité bilo na nga, vomela teka wana lia mbona nga moko yango oyo tolia ya yo. Jour okufa, batia maboko na poche. Yango bayemba mbongo na ngai nalia te, po jour na kokufa kotia maboko na poche. Jamais nakoka te likambo yango. Mais yo nyama baolia na nyama olata so mwa ji na nga banto polo na nga encore na boti te, on sait jamais. Aye na boti te. Na boti te, boti déjà. Aza déjà. Combien bana? Moko kaka. Mwasi mbala. Mibali, bogar moko boye, bébé Jason, je te salue. Mama nani? Hein? Mama nani? Ti mama totanga kuma. Bébé Jason, je te salue, joyeux Noël. Donc toza toujours wana, ebi esala pasi vraiment, esala pasi koyoka bacommunication wana. Otala famille bozolela mutu akufi, tobolela biloko oyo efali atikela bino. Donc toyebi te soki surtout biso communauté congolaise. Bamusicien mpe baya kosoutenir matanga match yango, tomona bango na nde bazalazalazala mpe kuna, esala bien. Po tolela mama biso avec honneur, mais esala mpe mpasi kotala lelo tozwi matanga ya mama Tshala Mwana oyo toyebi ke faut tobongama, tobongisa, tolela ye avec honneur. Mais cependant toza na liwa ya papa na biso Verckys ya Mwangana qui fait déjà 3 mois, ezoki tozali 3 mois depuis akufa. Ça pose problème, toyebi te na niveau nini, niveau finance, mpo mbongo tout ça, incompréhension, monstre d'amour. Il paraît que le gouvernement edéboursaki 204 000 dollars, 204 shaba. Bamontant ebimaka olo. 204 chab ebimi, bapesi ministre ya culture, azwi, akati chab a 4, apesi 104 000. Bo akati apasala wango. Hein? Vraiment, azongisa. Oyo 100 000 nde adispatché, 30, 60 000 ya famille, 30 000 ya matanga, 10 000 ya baartiste. Yango sikoyo mpe epesi mpasi. Ministre ya culture et art. Mama ka sobi oloba mpe makambo moko convocation mokama te. Convocation na nini? Toya pays libre, non? Convocation ya Important eza bakunda papa Verckys avec honneur. Mbongo mbongo te, bakunda papa Verckys avec honneur. Papa Verckys akufeli ewumela na famille mpe misu pese ekauki. Ebembe komi lokola babembe biso bengana biso, ebemba leta mutu banda kufa so batutaka ebosa ti bakokata dossier. Na polémique ezalaki entre basi ya papa Verckys yango, oyo abalaki na oyo abalaki na suka, soki mpe ndenge mama ezone bana motu. Na nyonso elala. Mama oyo tosili na bozwa papa Verckys ebe na okute siko na dossier matanga, basi papa Verckys bakunda ye, so mpe mbongo ya na litomba moko te. Yango kokufa na mbongo, ata ozalaki moto ya mbongo, ata ezalaki, ezaka mpasi oyo soza na kombo, ezaka pasi. Eza na kombo, bakundi ete ndenge. Kasi yango aza na mbongo, aza na kombo. Yango baartiste oyo baoya bazala organisé. Yaka question kaka, soki okufi no kaka ke peut-être bato baza mpenza kilo na matanga na yo nde makambo ekoma mpe bongo. Papa Verckys azali na kombo, azali na mamutu, kombo na moto abiki. Papa Verckys kiamonga na mo azala wana. Papa Verckys oyo babengana na matanga, amaza babengana na matanga papa Oyeba, référence. VV Center, tala bor etelema ba 1 2 3 wana oyo kutu oyebisa oke oyo toyebi te. Mbongo na bakunda papa na te. Bakunda ye, bien sûr. C'est la méchanceté tout court. Voilà, bato na biso baza na organisation matanga na bosala vraiment quelque chose po esala soni. À chaque matanga ya baartiste na biso, il se passe toujours des choses comme ça, esalaka vraiment honneur na biso te. Donc tomona matanga ya mutu boye oyo baliaki mbongo banani, po tomonaki bamatanga oyo toleka oyo bataxaki bamanda banani balie bambongo. Lelo mpe même réalité. Kolia ezaka mabe te, kolia no, mais lia tosala malonga. Voilà. Kolia mabe te, babisaki travail l'hôtel, mange l'hôtel. Ebo wana ya matanga te. Ya ebo e ye baolielo mpe yaka bongo, soki oyebi kokufa baolielo yaka bongo yali na likiti baolielo, oyeba jour bakoliela oyo. Ya poto kopaye matanga zoni baliwa nzo nde bamindeli. Wana babe esprit de mort. Elobi lelo te, nga nakufa lelo te. Osi bamekanga, balukanga na molili, balonga te. Donc naza nanu, naza vraiment, bamekanga ya ndenge tu ya Nzambe. Donc mpolo kaka ye moto ayebi, ye moto amettre ata na bacirconstance yango. Tout le temps faut tobukaka mabolongo na biso. Nayebisa yo. Donc bamatanga yango ndenge ezokendela eko sikoyo, risque eza nini na makambo oyo ya matanga ya mama Tshala Mwana? Mais risque, akufaki, tokende vers fin de l'année, 3 mois déjà depuis liwa na ye. Bakoprécipité te matanga ya Verckys mpo baluka bakunda susu mama Tshala Mwana par rapport à nde toyebi ndenge toki tofonctionnaka na mboka na biso. Souligner mpe lomo match ama nakufi ya succès, akufi azalaki ka succès, match ama sikoyo oyeba te, aoyemba ti akufi, aoyembaka. Oui, komona elobamaka chaque année. Baproduction babi kutu concert asuka, production asuka tolisa ezalaki na deki le 11 na 11e mois, na anniversaire ya papa na biso, ya mwasi ya papa na biso, papa na biso ya journaliste oyo mokolo Télé 50, Jean-Marie Kassamba, anniversaire ya mwasi ya Jean-Marie Kassamba, prestation na suka asala ye kuna. Donc babi banonga bakuta kita na podium teleka malu makole mukolele mukolele malela. Tatuka tonantama. Osasire eyinde mabe, eyinde mabe, butule mataki matali kitaki ezalaki ba de feu du tonnerre. Donc match ya makufi ya succès de toute façon, eza match eza pas plus match, ezala papa Verckys, bakunda bango kaka après kimi ekota un point, c'est tout. Voilà, bosala vraiment. Tokosala badébat mowei te, po bana kowela bawela bilo mowei te, po ye moluki ye moko kuta tiki yango biso bazwi. Bato baza na organisation cette fois-ci, bosala mwa quelque chose. Moluki ya tiki bo biso bazwi. Tovandaka, tozalaka oyo tozalaka ozwi. Ah voilà, donc biloko wana ezala mingi. Tozobeta mpe setema bamisa po ya matanga. Te, baartiste na biso toyebi déjà par rapport bacommune boya deba na bacalendrier. Nani babakana bapesi papa Claude Mashala bisu mabe, bisu babisali yo papa mpe simple bise biso foza nde. Mais babi te nyoni déranger fort. Aza artiste musicien. Wana babakana mais akenda bongo, eza aza katange, biso bakatange tokenda bongo. Mais c'est babakana, babakana ma n'importe qui te. Babakata akala nzoto ne kitoko. Anunaka te, sikoyo aye papa esali mwa. Mais matanga te, babisali yo papa simple baiser Montréal. Oh, Bible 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 bible, c'est par un simple baiser. Babaka ye. Où est le problème? Marie Misamu te, ocha Marie Misamu te. La diva. Yes. Bon, on souligne. La diva. La diva. Diva. Oyebi ke déjà yoka kana mina ye kaka esumukisa deya bato ebele déjà. Bato ebele basumuka ntango bamoni bongo familie banyongi. Oyo akufi aza artiste, ye aza artiste. Voilà. Esali ke ador leka aza na tenue ne wana ke bala beti mwa ya si abomba ya katange. Biso bajarabi tolinga bongo. Surtout katange lisusu. Biso bajarabi. Asumukisa deja bato ebele. Ye moto aye bo baye te. Biso babangaka te. Ye moto aye ata nde bobiki o biso kuna commentaire o elle a serré papa Claude à fort. Eh ba garçon ba fille. Bapoise na mingi na remarque eza bayaya. Ako baye baza baza pe na ba idée déjà. Kasi te wana asungisa bato ebele déjà kozala diva, talaka moto anonaka te ti lelo. Yo na liste? Te, nga aza liste te, nga aza te en tout cas. Tala, baba akutana nde moto aye koya Montréal, baba akuta ye koya po bao baye te, so ozalaka ndeni. Voilà, baartiste nyonso tolinganaka vivant, tomoni mare na biso akufi, surtout baartiste oyo baza awa na Kinshasa, oyo baza na Baba akuta emani na mama Chala mwana te, na ye bo bayeba na match. Voilà. Neti ye kuta Sara Lula kozanga te, talaka ye moto aza pena héritière ya mutu ashi wana, la reine du Wancha. Maspaghetti, macaroni, avandaka na tiemumbai. Mais nzembo wana evanda esala ye mpe makambo, surtout clip yango elobisa mpo bageze bainnocent. Faut tozonga mpenza na bokoko, bokula moto aza kilo ya baomonana te, sur la preuve du contraire biso bamarche oma meno toluka. Mais rebo baza moluba ye mpe. Pesa position par rapport à musique ya bawesh. Bawesh nakokende mpe kayaka alingi kaka. Wakendaki sexe, batata baliba bayopengwa. Mais maman nani, maman mpe à l'époque quand elle était jeune, tout ça. Elle se respectait en fait, ça autrement. Mais beauté wana. So baza la jeune fille faut akangama abwakama. Parce que libumu par rapport. Par rapport à ba carrière no tomona, omona pena biso tokoli ya toyeba ya mikie, tout ça, mais ba vidéo tomona abanda koprester presque partout, invité d'honneur ya baprésident africaine ebele, ce qui est nakoloba difficile mpona bajeune artiste na biso féminine oyo tomona lelo. Yango nasoulevaka point wana par rapport ya relève, tout ça, mais bango baza na mama na challenge, baza na mama na faire, faut babose. Babika musique ya lingala nde mpona bango nyonso ekonte, so bayebi musique ya monoko bango, bango esimba te. Bayowash totie bango côté na bango, mais côté tozonga nano mpe tobetaka masolo nyonso, tokende nano côté bato babetaka rumba, babetaka bafolklore wana, omoi tika secteur yango ekoma de plus en plus vite, surtout côté féminine. Ekoma yango vite, babi à chaque fois ntango, babi à chaque fois ntango eloko nani, Nzambe aloba soki boyo okumisanga ata mabanga ekumisanga. Donc ata le match yango naza te, relève mosusu emonana. On dit sur les yeux physiques no tomoni relève, todokisa bato kaka ina nata 2 ans mosusu mpe asali mpe makasi koleka peut-être branche la moi. Il faut donner la chance à tout le monde. Motu namonaka apesaka pena, azwaka pena makambo po to baparti oyo baza na bagroupe ya bato te, tout basindi te, bango bana bana bakati baquartier latin, ba Jack Love te, oyo pena baévoluaka solo en solo. Namonaka Tatiana Cruz, motu pena akangaki Kinshasa par rapport ya actualité, par rapport à musique, akoma ye vraiment écouté par rapport à banzembo ya bandeti bakiwele ebeta bayele o na lango eboli, banzembo wana beta wana mibali bozo, banzembo wana pene evandaki pene, evandisaki mpenza na Kinshasa. Mais akendani kobala na Poto, akomani luka bayaya wana bafanda na bango na Poto. Mona vie, il faut vie un monde, il faut vie est fait de choix et de décisions. Cela veut dire quoi? Vie, faut autant de système ekendela. Il arrive un moment que musique peut-être moi si sonnet nana bien, faut ça bien. Et pour arriver à un moment donné, on se retrouver te sous na Kinshasa. Peut-être so positionnaka vie no na ebandeli te, okwea kopa na Poto mpe kisosa musique, peut-être bapoto mpe basalaka mpe bamusike. Eza mpasi artiste abeta pene, artiste oyo arumba abeti na Poto ekangi Kinshasa, nano nayoka te. Nabi toyoka basermo mpe bavie na so zali kolangalanga te na Poto wana, ata ebele na Poto kuna yaka ozonga ti pesa nyonso temps ye bango bakibaki préparer avenir na ye, aye peut-être apréparer avenir mwa quelqu'un, so amoi peut-être azwi mwa arassurer. Musique esilaka te, musique eloko ya YouTube ata osali te, musique te so répété na yo, répété noka chaque jour. Répéta no kaka. Feeling mpe ekimaka. Te, feeling ezali. Omoni bafana bakoma kolinga yo. Mère de la science, tika papa Chéri misali, saka papa Chéri misali album te, mazalaka papa Chéri. Ah, nzela na tosa expérience moko. Moni ndenge papa Chéri, nde bato andako ozela na chemin de fer ebima te, balle de match ebimaka te. Moni jour obimisa, ekozalaka bato baye par curiosité, baye koyoka. Te. Mais elengi wana oyo bato andako ozela papa Chéri. Lokuta. Okenda papa Chéri lelo. Nabi lokuta. Ebi public yango. Tala, moi public wana moi kana obeki, bayaka ata par curiosité. La curiosité dessus, ntango adécouvrir curiosité na ye, non, oza mpe intéressant na va nano bavandi. Papa Chéri aza kaka papa Chéri. Le fait kaka répéter, le fait betaka concert, son nom est toujours cité. Le jour achape album sur le marché, ekobetama kaka. Ekobetama, mais eza différent na baoyo baoyeba lelo, mpo lelo bato bazosomba plus, bato bazodirige eza plus. Biso jeunesse eza baoyo bazomona oyo. Kasi mpo bato ya génération na ye nde tokonsome. Génération te, yaka question, sala biloko noka bien, bato oyoka na cosmo rien, yembaka bien. Est-ce bakozala yo tokende match? Est-ce baza wapi mokolo ya suka? Est-ce bakozala? Bazali. Bakozala jour yango. Bakozala. Nde tomelaka masanga, jour na koya likambo, est-ce bokozala? Bozala nini? Jour na koya likambo, est-ce bokozala? Tozala. Ba YouTube. Bavrai vrai, faut bazala. Ya YouTube, est-ce bokozala? Pasi ozali, faut linga entourage. Ya etika na yo. Zala entouré na bavrai vrai. Ya bio. Zala entouré na bavrai vrai. Nga mpe nazalaka entouré na bachristien Kimbota, merci Mabiala orgueilleux, grâce ya Ngoma Carlos, pour nga mpe na base. Félicitations, bo avancer. Voilà, touti na makambo oyo faye oyo mpena tolobela bino. Ezalaki événement moko triste toki ya koarrivele biso. Mais courage na famille mobimba, courage na papa Claude Machala. Les condoléances na bafamille artistique, famille tout. Famille biologique na ye, peuple congolaise nyonso, donc. Masanga mpe Nene Botayi, je présente mes sincères condoléances le plus attristé otobongisa papa na ye Nene Botayi. Nene Botayi, courage à toi, ma sœur. Donc voilà, toévolue na biso surtout ya na sujet oyo ya toti na mawa, tokende quand même mpe na esika moko ya esengo. Karine Mokonzi. La parole, madame Kikuli. Faut bien bongo. Mère des Chinois. Faut bien que Karine Mokonzi, bien Karine Kikuli. Karine Kikuli, ah, komba père, hein. Oh. Donc Karine Kikuli. Ya batemele mbongo ebele, bafie ebele YouTube bazotelenga, bazokotelenga na baage eleki, bazokotelenga, bakotenga bambongo te. Bango nde tembe. Obenga Karine Kikuli la baronne mondiale. Azalaka toujours baronne ti lelo. Izima feti bala baronne te, feti cha Montréal. C'est-à-dire vélo bon, s'il te plaît. Bokati na d'accord te, nangi nakita nango nakezeli moko mpona azonga na émission, zala zelo mwana. Voilà, bozomona ndenge makambo ezali koleka. Donc toza wana, tozoparler sur actualité, toza sur na dossier ya Karine Mokonzi, ezala vraiment très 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 kitoko. Donc tala kaka la baronne abalaki, esalaki vraiment makambo. Samedi ezalaki ya koyinda na niveau ya bachampagne emelamaki, namonaki ndenge lekaka asalaki makambo samedi, eyindaki awa samedi. Nabengoni champagne emelami na feti ya Karine, obengela bango, tobenge nani? La baronne. Tala kombo champagne. Voilà. Champagne. Po bavideo tobela bachampagne. Soki nini bakomi awa, bachampagne yango emelamaki. Voilà, ezalaki kitoko makasi ya kosakana te. Ekosala kitoko te ndeni numéro 1 ya YouTube abali. Tosolana, numéro 1 ya YouTube. Sérieux? Numéro 1 ya YouTube abali. Numéro 1 ya YouTube. Nalobi ya naloba na kati ya Chéri O News Télévision. Bopesi bino bamona. Baotalanga te, Karine na oloba. Numéro 1 Karine Mokonzi ya YouTube. Numéro 1 ya YouTube abali, abalaki. Baoyo wana baboyaka yo. Neti na koboya YouTube. Mais nalandi mpe nandozela namona réaction ya bamura, basaratola, tobanda baloba, loba nanu, zonga nanu, zonga nanu, zonga nanu, zonga nanu, décarré, zonga nanu, tozeli vraiment. Azwi ya ye Kikuli ye ya ye lopete ekoti na. Mosala beau-frère ya YouTube. Voilà, vous comprenez que ye mpe naza Chinois ya kosakana te. Donc esengo ya kobalisa ezalaka toujours boye. Lokumu ya mwasi tokande makwela e se makwela. Voilà, j'ai basimba l'infinitif, vous comprenez que yaya. Samedi ezalaki makambo. Tobalisi nde. Mais tozalaki baréaction mpe ya sana réaction efana libala. Il faut otuna mama barobe, otuna mama basale, otuna mama badot, otuna mama bapapier vie. Oma moto abali avec esengo. Namoni makambo nyonso, mbongo pene ekoka. Yeya, balibala ezalaka entre l'homme et la femme. Moko nakosi, tala elongi ya papa Evi, olakisa esengo ya libala. Papa Evi okota na sala solo boye, epingiki epi papa Evi olela. Anesanga kozwa mwasi na yaya. Non, le moi terrain oyo nanga na terrain nanga. Oyo terrain na foti espace na loba tikela bon epesa ata. Toza baza pena ba oyo terrain nanga. Voilà. Papa Evi akoti na sala solo boye, public. Zambi YouTube chaîne to okota boye live yango wana. Bongo bakotiana ya part Karim Mokonzi abalaki dimanche na bantu nyonso, ntangi bakoma balalaki na kati ya balive wana, bazalaki beta. Ah, rien na non explique yo, bato nyonso ntangi bakoma bazalaki na balive, bato balive. Tika boye. Karim. Namoni silence kota bamoka de la presse. Ozobebisa. Tokende papa. Kobenga kokotisa bato bazangi baactualité na sika, bato baza na actualité, pourquoi osala différence, ozobebisa makambo? Mais bango wana nde toyike balaka na nalobi no boye: Karim Mokonzi, la baronne mami, autorité morale, abalaki samedi. Papa Evi. Numéro selon nga te, selon mokili mobimba oyo akontoli nga nini. Akontoli te, nga na te. Moto abali, achanger quatre fois robe, okangosala bongo mpo anini? Mona bango bana. Moneko. Esuro moko ya Barbie esaleka ekangi etolo. Lero mwa te ya bleu ezali kitoko makasi. Na soki biso boyo wana eloko oboya bino nyonso azalaki wana te, wana nabimisa dot liputa solo super, wana super. Wana super, komona ozokima nga, ayayayaya, komona ozokima nga super. Ezalaki Olantex te? Olantex te, onini. Bokata kota kombo wana ofele ya te. Nakosani akebita solo, toye na kati ya salle, abwaki do Banigeria ezalaki kota loboko abisa bango. Papi bamemi na kati ya chikwala, papi ezaka oile. Chipoy. Chipoy oile, batetela nyonso kaka osentir ke mwasi na mobali babalani na esengo. Voilà. Contrairement mabala tomona na baréseaux sociaux, mobali elongi ekanga, mwasi elongi ekanga, mais papa Efi azoseka, très content. Moto asali deux carré nde mabe te, totonga nano ana echinga te, deux carré nayebi mibali ezala mpona baa basi na bamibali. Papa Efi azoseka makasi bongo, ngabi abali lokola sapatu na ye. Voilà. Bongo wabokana nango ya suka, namoni yango bango ya bleu wana. Voilà. Train ebandi awa ti Kitambo. Ah, papa. Mama yake na mama, nazoyebisa train wana ke oza bato mabe. La baronne. Papa, tika bani musu bazotala ba bato attention. La baronne, vous comprenez que actualité ezalaka bongo. Vous comprendre les Chinois donc. Là, tu vas dire kakuli dossier. Robe wana ezaka. Babe komanda mpanza ya Turquie. Ezi Turquie, soki tika problème, mais soki robe wana eza no cher, tala no perle ezalaki likolo awa, ebongo train. Harmonie te. Ezoka Karim Mokonzi seke civil akani kozala dégâts. Civil eza non simple. Bazozanga nabi 205 000 euros. 5 shaba. Na bino Karim fête ya Kisasa ya samedi, so ya confirmé na obengo, toke fête ya Kisasa samedi, omoni bouche na lingwa lepa ba tout fête samedi. Namoni ape kalu presse bapesaki wana. 750 euros basololi. 7500. Soki 7500, ah, ezaka. Yo mpe na kati. Tenga zinga na Kisasa, na komona poto kata Charlie Gono na koma te, ata wasi na kita te, nakomonaka barobi, robe wana. Robe esali nini? Niveau robe ezalaki kitoko. Ah, okwa Barbara imoni yango bana te. Namonaki robe na lele makasi na barobe. Boillustra bafoto na bavideo, otomona robe ezotelengana na salle. Ebendaki. Amour na motema nopimize, olobi naza nkele. Kasi osala ye bwebwani, osala ye bwebwani, otia ye wapi? Mokonzi ya baronne, atia wapi? Kana papa Evi. Tanga motema ekale, evi motema esede, sayo nga nakoka te, evi na nga. Wana moto ayembela père. Père moto ayembela mère. Mère azoyembela père ya bapeti, bongo oyembela nde na kisaso. Siko contrat moni bango tour oyo otaki bakombo wana, babanda ozela faillite ya fete, bamoni faillite bande ebandeli ti suka, bana sujet te, bo babilombe bofo baye kosala analyse, babala bilombe bo bakatana te, baoya te, baoya te, beta beta nani youtubes moko asala analyse, baza na makambo matanga, baya. Baoya na basi na makambo matanga. Raisa oya te, Sara oya te, Moa oya te. Basi na makambo matanga, bana makambo matanga maacala ma. Moto oya aza te. Bakoya nsima. Bakoya te. Kunda na bamatanga. Bakoya te mpo nini? Baluki défaut, bamoni défaut te. Bata madame Jackie Poise, Jackie Messa bwaki da jaune na mutu. Moura Sara mpenza bamoni. Bakoya te, tcha na beta tembe. Na beta, bakoya na beta. Bakoya basa na etu numéro. Baza na côté. Ke baboyi nde babendi baye so activé kaki mpaka. Karine babali ye légalement. Il faut avant ça débat bato babala bango. Neti ba Chantal Bola. Toi ça débat bato ba célibataire te, to changer niveau. Mpona oyo répondre à quelque chose, obabala coutumièrement, obabala na coutumier, faut batangela omoni, batangeli so batangela moto koya te, s'il te plaît. Bango babi bakolobela soki ekomi mpena final civil ti. Yaya mari, c'est yango wana nde coutumier. Le mari, c'est ça. 2022 kaka na a témoignage, ana histoire obeta. Bah voilà, année opena makambo eleki ebele. Ye mabe ozali biso te. Ya malamu nde ekomeli ebele. Abota 2022, abali na 2022, batangeli 5000 € na 2022. YouTube esimi batangeli mwana 5000. Libala ni ya YouTube eleka libala ya Paris. Tangelanga na coutumier, tangelanga YouTube ezala. Atiaki na ye te. Nani? Atiaki na ye te, aboyi kota. Aza te, babala bango, babala ba 3 casier, ba 4 casier. Aboyaki na ye kotia papa, aboyi na ye polémique te. Baza te. Bongo nyonso batiaka na YouTube kaka. Awa ozamona matala, awa mosusu azalaka YouTube terrain mosala. Terrain mosala eza. Terrain mosala. Mosala te, matalana na matalana. Osomi motuka, totie matalana, nazonga champagne na lelo, befana sa matalana, bamona na mboka ka champagne kaka. Pia wana kwa champagne. Ah! Matala. Tokontinue na tika na champagne tomela. Tika nanu champagne, tokomela na suki émission. Bafungola eloko na peton kaka. La bonne tomona wapi papa? Yaya mama. Bazana. Moi oza na ngambo ya vérité. Oza l'aise en fait. Nde na très attention sur mama Karine. Voilà. Abali légalement, kamite civil, religieux, papier via bali libala, osansi libala elengi. Bana Suisse batelemi. Eh Suisse, eh Suisse. Abaki mpanzo ya solo. Bongo kiwa. Karine aza na abali mobali na ye ya vie. Elobate mabinga bana oluka succès na zwa. Nyonso ebi na fi ya succès, libanga de babwaka ngai. Onso bato banga basala, ngai nasala yango. Namoluka rando kuna wana nde couple nalala nde wana. Soko oluki makambo oya. So bande komine babino na zolo. Soko oluki okutana na ye. Oyebi pete. Baza mpe na basoda na ye ya kovanda mpe. Niveau na komiki niveau bato babala. So obala te oya te. Nesi bato lokola ba Chantal Bola nde bakokenda ba marié, ba Glodi Diasu, mokolo ya bakolo elenge ya Congo nde bakosala ba fille Laura la taille bango. So yo so obala te, désolé to répondre te. Monta siko niveau par rapport à ya biso, totoma na belle famille, papa vie na belle famille niveau. Comprendre. Tota niveau. Ndenge ezokendela. Te, tota siko niveau te to répondre banani te babala te, bala célibataire. Baza na bandako na mibali na bango. Mibali. Basala bavideo. Mibali yango yo mibali. Basala ba TikTok, omona bavideo yango. Mibali wana elongo. Babina ba challenge ayo, omonaka te. Oyo mibali. Mpe oyo omonaka na. Oyo mibali. Saka mobali mobali telemi mobali makolo kwa bajoueur, saka moto wana makolo kwa bajoueur abloki yo. Voilà, na actualité na biso, Karine Mokonzi bakende Suisse. Karine azokende te, akenda de. Abima na YouTube. Tabmate belle famille autorisé déjà qu'il fasse na kati ya YouTube. Il paraît que babi a se retiré. Nani nga namoni nga nde navandi ya naa na recommandation mamo na oloba eza euti direct na Belgique, oloba nga na mandat. Il y a combien d'années? Et éternellement. Oh, babi année na suka décembre. Nana mama na oloba oyo. Atiki na ye. Mana na oloba na mandat. Na donc na otika YouTube jamais. Belle famille est autorisée de Karine asala YouTube. Baloba ne boye, boyokanga bien. Ndozo sala YouTube. Toboyi yo na babêtises inutile, mais soki moto atumboli yo, attaque neti kaka bawario. Avani kine yo, ofingi yo, kaka aza Yesu. Obete kote, apesi kote, so obete kote, par exemple kote bokela mbongo. Donc faut meki toye, mais tomota siko niveau, faut siko femme mariée nanga de passeport nanga niveau bapola baba marié babala. Na émission babala. Nesa bala. Nayebi nanga te. Te, ntango ozala eza terrain, baloba. Bana mona ye na mobali na ye. Ya kobala. Oyebasi moko ya ndo osala. Et puis à son âme, et puis à son âme, pe à son âme, vraiment Shalomana kobala nakoki mpe mwasi ezali des choses différentes. Karine babala ye. Babali ye. Kobala nakoki mpe mwasi eza des choses différentes. Babi mwasi nyonso bavanda. Nazo so nzembo baloba nyonso. Kobala na kovanda makula mpenza différente. Kobala nakoki mpe mwasi, kokipe ezali bakozela ndako, bafutela bana no classe, batangisaka yo, basatisfako na butu, me babala yo te. Kobala nakoki mpe mwasi. Yana alobi te. Oyoka papa. Kobala, kobala, kobala. Yango bakipaka bango mpe bien. Bakoki mpo na butu na ndako wana, valeur te, sans valeur, c'est sans valeur. Il faut bapeselo mbongo, bapesa oyo, bahonore yo, oyebi, bahonore yo nde bakomoni toni babali ye bongo, akomi fier, nde aza na basemi babike wana mwasi aya na biso to mwasi alenge biso bana bapesa respect, nde bango nde barespectaka ya Evi, nde barespecte ya Karine, babike ya Karine mwasi ya Evi naso na terrain no ya Evi, bana yo babike wana ya Evi na biso ya Yolo, wana ya Karine. Mwana nyonso Karine ayeki sasa avanda Yolo, azali na flat na Gombe kuna, mais chaque jour nazesapani na Yolo pa belle famille. Kana aza fia bolingo, alinga libala. Alinga libala, asutukeli libala, aza fia kosutukela, asutukeli libala, alinga libala, azwi libala. Atika mauvaise réputation na défaut. Aza na réputation, toyebi. Oui, nayebi mokili eloba ya mabe ya kosakana te. Elobaka, eloba te, mais elobaka. Abali yango saka baoyo bato baloba na bino eza etya mpo na bino moto Nzambe. Madame Jackie Poisse, nous Jackie Mamo na koloba. Maintenant bana soki tokende soki. Jacob Paris, je te salue, mon frère, depuis para ota biso. Tokende soki terrain moko boye, babi kobala na kovanda mpe na libala ya eloko moko te. Eza eloko moko te. Mais so biso yaya eloko oyeba Karine te. Karine eza fille ya bolingo, fille ya libala makasi, fille amoureuse. Ateti. Ya papa Bevi acheke maboye. Oh. Papa Bevi afuka yebi fukama ya sama bio. Wana mokonzi. Pardon daddy. Tena olika papa. Oh, pardon daddy Evi. S'il te plaît papa. Je peux me lever, s'il te plaît daddy. Fia bolingo makasi. Tika boye. Abana bana se mpenza boye. Papa, je te mange pas aujourd'hui. Je te fais manger. Zomona mpe ezomona Karim aseki. Avanda pena donc sans tatu moto. Ye jusqu'à la mort. Longue vie au couple, hein, déjà. Longue vie déjà. Kobala nakoki mpe mwasi ezali des choses différentes. Biso babala biso e. Babali. Biso biso ça effort, on a déjà mpona bonga. Te, biso babali biso na babali da biso babali da biso. Biso bonga biso babali na biso. Biso tobali na Karim. Babi sepeli bana kubwa muni kwa basepeli. Ah, kota bato wana nga mpe sikoyo nakokisa bango zoboma. Botula kuna botula kuna. Donc tokomi déjà ko atterrir na biso na émission na biso. Mais boyo osala analyse. Bomanke biso. Nayebisa bango. Efaya. Boya. Boya bien. Mais nabengai bo baoyambanga te na combien de champagne oyo euti Belgique, Prince Bakali tatindelinga. Namonaki l'émission. Prince Bakali azwi abide Karine azwi carton mibale ya bachampagne oyo natindi nakomi na Kinshasa, va prendre deux bouteilles. Prince Bakali ayebela. Oyo champagne oyo na oyo nazwi deux bouteilles. Prince Bakali nafunga na Noël. Bakali ya nyamuka. Nakofunga wana na bachampagne oyo mibale. Aboya bena kozonga alekisa mopao idon. Eke matante fo oyeba tante akongoli oni eza sopa mpo totika nazo biso tobalisi na zulu eti Belgique. Merci papa Evi, jo esi mes cadeaux. Merci papa Evi, mon beau. Papa Evi nana zo mbale. Esali kitoko. Tokabilaka moko moko. Eh, wa chinois te, wa chinois. Nani? Wa chinois. Nga na congolais. Te, ça je vois te. Ça na position. Nga na congolais. Ça na position na YouTube. Nga na congolais. Ah, tu vois ah ba position. Ah, Ça côté na oui congolais. Na position. Alors, nakokeluka bango comme ça na bango tosala na analyse na bango, bameka na mpe koloba. Ba ya te. Mpo natinda voice mo natangi. Apesi réponse te, mais mutu wana arépondaka. Akorépond, akoloba neti nini? Mais opesa baactualité ya bitala mutu na bali boye tosala. Moso asala émission, alobaka makarine yama émission ma bolumbu. Ah. Baoya te, naye boni, toyebi, toyebani bafonctionne. Oyoki. Baoya te, baloba nini? Libala kano, maquillage kitoko, barobe kafu, papa evi azoseka, mobali aza content. Ouais, félicitations à Karine Mokozi, tout le monde presque à la fin. Champagne, Mais tokoki koleka actualité oyo te. Héritier Wata, babillet bandaki deya koteka malobi. Ozwi banouvelle, akoma samedi, mais babillet bandaki deja koteka malobi. Oui, je suis informé, papa Papouche ozonga samedi. So question eza boye: est ce que na temps oyo ya mokie oyo, po tomonaki baartiste oyo babetaki année oyo, bazwaki vraiment batemps? Fally abetaki, oui, azwaki temps ya vente ya babillet, mais circulait difficilement aussi par rapport ya baactualité. Tomonaki mpe Wenge. Est ce que na temps oyo ya mokie oyo ti concert? Biso bakongo tosomaka babillet ka les mêmes jours. Moi, les mêmes jours na stade eyinda, bato basomba lene. Est ce que tout tosomba babillet, est ce que concert moko ekozala pa babako neti eza Noël? Kodouter nde eleki. Badoute ebele, mais le même jour billet etekama, esila. Fally, billet etekama, esila le même jour. Etekama bon, neti natolanda video yo, natununa question moko boye: réaction ya Ken mpe na Makizembe, omonaki yango ndeni? So Wata aloki ete Martyrs etonda te. Te, Ken aza youtubeur. Ya problème te, maloba ya bongo. Te, Ken aza youtubeur, aluka aningisa mpe Wata ti. Moni Ken a YouTube, yebike YouTube nde kenda bongo, yebike so nalobi boye, bazosa Wata baoya. Omoni teki bafrançais libaya bayaki. Ken a youtubeur, aluka matière, aposa baningisa Wata mpo abake oui. Est ce que Ken ana monopole mpo moto abeta na stade? Koloba na ye bongo eyebisa eza mpe arrogant te par rapport. Ken ayelaki falaka 10 personnes asomba billet. Ah, ebele olanda ye te, papa. Ken ayele bango. Bato batinda ba 5000 bal pa Makizembe. Bomonaki yango? Oui. Bomona ye bongo? Oui. Basomi 5000 billets? Te, 5000 billets te, 5000 bal basomba. 5000 $. Yo monaki yango? Oui. Na émission? Namonaki na émission te, namonaki yango boye na pale. Boza bandeko? Toza bandeko te. Ah, biso namona yango ma vidéo. Vidéo c'est-à-dire namona te. Oh, mais ezala yango ba champagne ko ozebela champagne te. Kani Mokozi, félicitations, tokomi so presque à la fin. C'est champagne te. Nga? C'est nango te. Tiens, c'est vraiment quoi? Et tu pas bouffe. Papa Viki Kuli, père ya bazafar. Mako pas bouffe, mako pas. Te, bouffe tatindeli nga. Nga kati moko beba nani kuna? Karine. Eh. Prince Bakali. Prince Bakali. Ke bapesaki Prince atindela nga nde Prince nde atindeli nga, nayebi ke papa Viki atindeli yo, oui. Ah ok, d'accord. Esali kitoko déjà, tokomi presque na fin. Tomela champagne. Ah, tosisa biso émission. Alcool te. Te, waza lokutu, tokomela, c'est pas de problème. Tosisa biso émission. Et tofungolaka ndenge. Te, na biso baverre. Tokomela biso ya problème te. Totika, tosisa biso émission, tomela après émission. Tosaka bavideo, bato bakomona. Nesikala enimba. Champagne. Voilà, tokomi presque à la fin. Une dernière communication, soki ezali. Voilà, communication ezalaki bacomédien bakuta na lobi. Voilà, nayebi ke tozala wana na marche na bango. Attends, yango. Tozala na bango wana po esala mwa kitoko. Tala kaka baFARDC biso babunda mpo na biso, donc soutien makasi na bango. Mobilisation générale mercredi le 14 décembre 2022 à 9h, mobilisation générale des artistes et comédiens à l'esplanade du Palais du Peuple pour une déclaration de soutien à nos FARDC et l'intégralité de nationale. Tout le président de groupe et leurs membres ainsi que les comédiens et comédiennes indépendants sont priés d'être là pour prouver notre force. L'air est lié les rencontres I, 2, 3. Topanza sango oyo partout, mbala ebele. ANTPC eloko makasi, CG Oxygène. Voilà. Lobi ezalaka lobi na Lobi tozala mpona kosoutenir bango, toaccompagne bango, bazala mpe idée moko, mpo bango mpe bakoma mboko, bato nyonso baza boka bakaba. Yamboka obimana eviko boyanga te. Donc bozo comprendre que tokomi na biso na presque na suka ya émission na biso. Bofu na biso, topesi bamerci, tokomi na suka te, émission esila te. Bofu na biso abalika na mongo ebele, atiki bayoutubes na defo, bayoutubes bakosa émission te. E 2023 ya. Bayaka, baoya te. 2023. Bon, yango te, mama compte baya, baoya te. Ouais, vous comprenez qu'il y a des choses na suka ya émission na biso. Bakoya te. Ba dédicace na biso na ba oyo basoutenaka biso, ba ya biso. Christian Lobota de tous les temps. Josie Kivata, mon frère, donc bandeko bazalaka na nga Carole Pool, mon dircab personnel, nayebi ke boza wana mpenza, maman oyo depuis USA banini, donc nayebi ke yo nde moto opesa makambo. Galvani Nzau, Brunel Weta, mon vieux depuis Canada, sala basystème wana kaka ndenge osala yango, esala biso mpena kitoko ya kosakana te. Charlie Masueka, ma prêtre, déjà na Paris wana, donc Charlie Masueka, mon vieux, nayebi koyoki. Donc Geni Waka Masamba, Iko Malembi Neymar, mon vieux, ozoyokana te, silence boye, désactiver mode silencieux, ekesala biso kitoko makasi. Eve na ngai ebende Shadi, papa na ki artiste, donc bana mikili wana nyonso ebi kozalaka na biso depuis quelque part, ye batangaka kombo te, les silencieux, le Belge Ravadilwa. Donc misi yo kaka na écran, donc masa nanga makambo olobaki ekomaki na ozela continuité nango, esala vraiment kitoko ya kosakana te. Bamasa nanga tu ya Njili, Divin Goga, Baspiritas mobimba, toyebi ke le 25 décembre toza na Stade Martyr mpona Héritier Watanabe. Soleil Ngonga, masa na ngai, donc esika ozali, bambote ebele depuis les États-Unis. Namoni Bob Carlos Kalala, bourgeois, motu moko ya mbongo, nayebi ke toza wana banini, donc bozala na biso. Abele Shika, Abele Shika, yo nakobosana te depuis Paris, mwana poto ya ntongo wana, ndenge akosakana te. Toujours ezalaki esengo mpo na nga kopartage bino instant oyo ya kocommuniquer na bino. Bozala toujours wana, bacommunication na bino, toujours bapartage na bino. Oyo na bas'abonner te, tokotika koseme te, bos'abonner, eza une manière pour vous de nous soutenir na projet oyo tozokende na bino. Donc restez bien, portez-vous bien, à la prochaine, bye bye.